otalié okobika même si na passe kotala na moto mosusu kotala papa te kotala mama te likambo ezolekela kotala na ndeko te tala kaka ye okosala nini okobika na yo na bomoi na yo soko otali na bomoi na yo soki abimi wana alobi na ekuluzu nyonso ekokisami problème ezosenga kaka kotelemisa Yesu mpona ozwa vi na oyo vi ya bomoi ozwa bomoi ya seko ozwa makambo nyonso ozela nango posa eza te kosenga papa tosenga mama mama koki kopesa oyo makokisela oyo mosusu nyonso te ezali nango posa okozala na posa ya $1000 ozwi $1000 ozalaki na posa ya $20,000. Alléluia. Posa ekosila te mais soki otaleli nzambe akopesa yo oyende komona oyo nyonso ozala nango posa esani ekokisama oyo nyonso ozala nango posa ekisani ekokisama bana ya Israel ntango banyoka bazoswa bango kaka place oyo nyoka aswi ye soki atali abiki makambo oyo ezolekela ozotala wapi makambo oyo ezolekela bomoi ozotala wapi vino oyo lolenge ezokende liboso ozotala wapi. Alléluia. Alléluia. makambo oyo ndenge ezosimba te ozotala wapi mingi tokomoloba eza ndenge na biso famille nayebi ke biso tozala na biso boye so tosisi classe ekenda na biso boye basi mona basenta bango bakoti mabala yaka tovanda biso na biso ezala nango kaka bongo bokomisa lisumu mo bokomisa ngo lolenge na biso. Alléluia. Tozotala wapi bana Israel bazotala nyoka batelemisi kaka na nzete balobi te kopusana na place wana posimba te babi kaka otali kaka obiki Yesu aza capable likambo olibeleli ye abikisi yo likambo na ye osengi na ye abikisi yo mais yo ozotala wapi kasi nini yo ozotala telemisa Yesu na likambo loka bato bazobunda eza te kotelemisa nyoka te banyoka te bazoswa yo esengeli otelemisa Yesu na bomoi na yo esengeli otelemisa Yesu na bomoi na yo ekuluza Yesu amati na ekuluzi mpona yo akufi mpona yo mpona likambo ezwa solution mpona projet na yo ekokisama mpona voyage na yo esimba mpona makambo ebele esimba kasi ozotalela nani oyotiaka elike mpa ya nani elike mpa ya moto akoki kowelela kaka intere na bango moto akoki kowelela asunga oyo ya ye kasi moto akosunga yo kaka malamu eza Yesu Masiya moto akoki kobundela yo balongeli yo eza kaka Yesu même si mama leki akoki koswana mpona bomoi na yo bazoswanisa libanda mama leki ya swani tata mwasa ya swani abundi mais na ntongo alipamboli akotala ye bana. Alléluia. Amen. Noko ye akati makambo mwana na ngai mwana ndeko na ngai tika akati nyonso mais na ntongo alipamboli ye paza na bana akotala ye pe bana asengi na otala nani Yesu Masiya alobi batelemisi nyoka moto nyonso akotala akobika biso pe bato esengeli na biso totelemisa mwana na moto mpona vi na biso esala nini echange na bomoi na biso mwana na moto na vi na biso ezochange akufi na liwa ya soni akufi liwa moko te oyo moto akoki kosepela nango mokonzi andimi kokufa liwa ya soni mpona yo telemisa ye na makambo na yo telemisa ye na mosala na yo telemisa ye na baprojet na yo kotelemisa mama leki te kotelemisa noko te kotelemisa moto ya mokili te mpo moto ya mokili okotelemisa ye
Donc yo pesa mokongo. Abandolo ayeli so Yesu ayeli susu. Je l'ai donné ma camoufle mais et ceci m'a donné tirage pour son kaka. Alléluia. Amen. Pour tous abattus. Mais ce côté ici Yesu pour na likambo na yo. Pour na maladie na yo za nango. Pour na likambo zo tungisa yo, bon mono eko changer. Ce côté ici Yesu. On a problème eux le lisa vie na yo. Na vie na yo eko changer. Bana ezali ba nyoka mpeso ki bango, yango batelemisa ki nyoka ya montagne. Siko bongo bino. Nani ozo bundisa bino? Isa batu. Esengela moto loko azo bundisa moto, esengela telemisa moto oya leki bato nyonso. Tomati sene kuluz, poto telemisa to loba na ye. Tota asengine mingi teke to simba teke na se kuluzi na to simba le vite na to mulika ka miso na ngai likolo esika kaka lobiko na ngai ezoko uta lobiko na biso zo uta pa ya mota motivité. Alléluia. Lobiko no ige uta pa ya o prophète moko boete lobiko no ige uta pa ya pasteur moko boete lobiko ne ko uta pa tata mwasi te pa mama te pa kokote. Alléluia. Et ça ba famille mususu ba sacrifier déjà ma génération na bango. Alléluia. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Et ça ba famille mususu ba sacrifier déjà ma génération na bango. Génération o wa koko na mo bazalaka déjà na mbongo. Mbongo bazala na mozala ya bien te. Bango ba impact ba signer ba lobby. Biso to za bien, to lia na bana na biso. Ba koko na biso ba kokoloko na biso ba nani na biso. Bango ba komona le mot. To za ko utiliser ba étoile na bango nyonso. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Yango moni Moïse. Pardon, Joseph Tonganga Koufa, azo sa bana sa bande konaye. Ceux qui bolongo na mboka oyo. Bolongo la même si ma belé na nga. Ni kwa na nga ibo ke bo me en place ici ka bokote. Ezala ka presika, ezala ka awate ni ska ngi. Boti konga awate. Asenya dara mi kwa na ekende. Alléluia. Amen. Makamzi tozo mona lelo tozo sambela kasi elo monte zo changer tozo kota ba retete elo monte zo changer isa batu déjà ko ba telema baloba déjà pesinga na biso to tukenda matete kenda kolela te ba moto nini ozo senga asengine mingi te abira soko talie soko na sepela na nzambe na Bible zo loba Yesu atelemi na liboso porte na yo azobeta. Na ekuke na yo azobeta. Soko ndimo fungoli motema, osala nini na koti pe alie na yo, palali avandi na yo. Alléluia. Amen. Mais porte azolobeleza motema. Motema na sala ngo Nzambe. Alléluia. Amen. Nzamba sala motema, mais azui poignet. Asala face à la double poignet na kati na libanda. Ya libanda soki mutenga fungula fasala afungoli akoti ye momba asala ya libanda na sara ya kati e depanga na yo moko sani ofungula so ya libanda nzamba nyaka ndo ofungula ngo pakota mino okota na kasa ndako mais lokole ezaka e depanga na yo soko ndimi ko yamba ye fo fungula porte ya tilinga kazo pe awa yesu azosenga oya kotala kaka ni kuluzi akobika makambo oyo ozomona oyo ekochange olekisa misu te ozolikotala nani te fixe regarde me pas Yesu masene ekuluzi te azoloba na moto abande kobela oyo abande kotika liboso ya temple Pierre na Jean bamoni ye babisi tala biso. Alléluia. Amen. Basengeli liboso mingi te babenga batala biso. Alléluia. Kotala eza ko changer même si situation est belée à bon.
toluka nini oyo tozosala tosenga mingi te totombola loboko likambo oyo ezolelisa yo tala ekuluzu ya Yesu echange bomoi na yo otala nao makambo te mboka oyo nde ezotambola te maladi oyo te ekuluzu na nzela ekuluzu nyonso echange moto moko otaleka na nzela ekuluzu azonga lolenge ayaki moto te il faut quelque chose échanger na bomoi na yo quelque chose peut changer na bomoi na yo so bana Israël soki nyoka pamba soki nyoka ekeko ebikisaki bon moto baki na ekuluzu makile tangi pona vie na yo soko taliye abikaka soko taliye bomoi ne ke changer nini oyo ezolelisa nini oyo ezokoka kochanger te na bomoi na yo nini oyo ezokoka te meme kochange ata libota na yo libota na ezozala kaka lolenge moko ezalaka banana baane na baane eloko moko te ezochange ezokota baretraite eloko moko eske otalaka vraimen ekuluzu ya Yesu ekuluzu Yesu alobi nyonso ekokisami mpona bomoi na yo eske yo vivre makambo Yesu aloba lolenge alobeli otala ekuluzu ya Yesu na pasi ozomona esengeli kotala moto te longola bato oyo ozobanda kotala banda kolongola bato banda kotiela motema sikotiela Yesu motema tala ekuluzu na Yesu achange bovi na yo achange bomoi na yo libota na yo nini oyo ezoleliso akochange yango nalingi ogumba kaka moto esika ezwami yo banda koloba na Nzambe Nzambe atala bomoi na yo Nzambe akota likambo na yo Nzambe achange vie na bino situation oyo umeli banda koloba na Nzambe Nzambe achange makambo oyo umeli mona na lisusu te makambo oyo tozomona tomona ngo lisusu te vie tozovivre tovivre ngo lisusu te bandi osambela alleluya oh Jésus Sambela pour la problème na yo. Sambela pour la situation ya vie na yo. Sambela pour na yo. Loba na Nzambe bilo lenge moisa telemisaki nyoka motako na désert. Lolenge moko pesengeli mwana moto atombama. Bien aimé pour la problème na yo. Eza moto mieux placé. Je